Papa n'a rien de serre, tellement qu'il est qui n'a pas siète après la même barangaï. Après 10 ans, moi, on a battu ça, les leurs ont été papa. T'as dit pour le retour à papa, toi, on est serre, victoire. Incarcéré politiquement, les lots CPI est acquitté, Azoya lobby, Azoya mercredi, awana kisasa sentiment nanga yango. Sango akoya te, basala boy, basala menzambe avec Dieu nous vaincrons. Toza nesango, oh bakenda bakenda libela. Biso le quand tu souffrir ya wanza basa pesi moto na biso to ko sepela ka. 9 mois que tu souffrances bon 10 ans. Vraiment sengwe tondi mutema vraiment sengo do to zalia. Tozo zelaka azana likolo avion nanu to bande obelela la rokita na mukongo doto ko meme ba la mukongo to ando lo bake se pays libere bemba e azonga na mboka na e bisonde to botie to lingi kokumba e na mukongo. Merci. Jean-Pierre Bemba, ça fait 10 ans en prison. Bon, absence naé et ça qui trouve monnaie dans la carte yambok. Mais dès que tu es arrivé naé et c'est pas ici biso na minute et sengo toza nango, tu es bien ni ni place tu veux y gocher en route. En tout cas, pour naga, na c'est pas liming. Bon de papa. Vraiment, na ça koko kakolbati. Il y a une émotion, il y a que c'est le président Nanga, retourne et ça ouvert à ma communauté dans Mboka Oyo. Mboka Zaya qui a Koufa, Mboka Zaya qui a Beba, gouvernement et bébé, ma communauté tout est changé, Batobazo qui a quand même été lié à Té. Arrivé Naye, Batomissou, Babeli, Batation, Batoba Koué, tout le monde a été en présence Naye. En tout cas, et c'est moi ça m'a cassé vraiment 10 ans après. Ben justice, ba pas c'est belé les lots. Ben besoin de biso sous n'amboka. En tout cas, tous ans et c'est moi m'a cassé tous les élèves vraiment à bras ouverts. Bonjour papa. En tout cas, tous ans et c'est moi m'a cassé. Oh et salaté, oh et gotique à la pire aux salatés. Mais pour la biso la MLC et salami pour la route à la présidente la biso Jean-Pierre Bomba Gombo. Oh et bakara qui pendant 10 ans. To souffrir, to nyokwami, mais nzambe lelo, ayoki le sambo nabiso, lelo Jean-Pierre Bemba Gombo, azal libéré. Yango to zev sanaba, peuple nyonso congolais, mercredi le 1er août, biso nyonso na report de Njili, toke nou yamamo konzi nabiso, président nabiso, oya bongi pon ekolo Congo, somi a ekolo, prophète politique, oya yebi makambo bien, oya yebi mboka bien, voisin sabo, voisin yebela, olinga, olinga te, toke tika yo. C'est bon. Bonjour Mundeko. Comment on a monsieur Jean-Pierre Bengwa. Jean-Pierre Bengwa. Et c'est mon nom, c'est un niveau de mon nom latin. Et la maman, c'est la
Essengo na ngai zali po chargeur munene bemba tikela ngai depuis 2003 nazali chargeur mobilisation interfédérale nazo benga kaka bana ya Congo ezali opération Mandalala bino nyoso bana ya Congo le premier déjà Mandalala ezali belé banzela po témoigne ya somi mo kondina biso candidat na biso na niveau présidentiel yona Jean-Pierre Bemba Gombo akonyata mboka bakoko na ye mardi le 31 a retenu Gemena le 1er août a zone à Kata Kinshasa awa yango to zone sengo ya décoration na lati boye nazali cardinal ya mba mobilisateur nyo servi de Kinshasa. Alors voilà pourquoi Jean-Pierre Bemba Lobaki a poli a posé niveau nyo se likaki yo attend que mona na yo nsu a tuka biso to zali ba fourmi ya l'idéologie à Jean-Pierre Bemba, l'idéologie à Zolanda. Le roi Bemba Lobi, 10 ans de souffrance dans le Boloko, 10 ans d'expérience, il y a toujours la Simanae. Pendant 10 ans, il y a souffrance. Il y a un gars immobilisé, Jean-Pierre Bemba. On a un gars pendant 10 ans. Et puis, il y a une expérience, il y a une mobilisation. Il y a un papa, mon collègue le premier, au ressenti, il y a un gars. Il y a un colline à 10 ans, il y a un gars, moi, un mobilisateur. Merci. Esengo Toane esengo munene mwana na biso leki na biso yaya na biso azo kita mabele esengo 10 ans ezawa te biso ba mama to botaka 9 mois osoka kutu pasi bongo 10 ans 9 mois kutu souffrance bongo 10 ans vraiment esengo tondi mutema vraiment esengo do to zalia Azana likolo avion nanu to bandi obelela la rokita na mukongo doto ko meme ba la mukongo to ando lobake ce pays libéré Bemba e azonga na mboka na e bisonde to botie to lingi kokumba e na mukongo. Merci. Merci vraiment biso tozaka na esengo moye kuta kolobeza te tozozelaka Jean-Pierre Bemba ya papa la biso tozozela mbule bele tonyo kwa mikolela na ba prière nzambe yokilo sambo to sepe to kumisi nzambe tozozelaka mukolo wana to ana posa na ye donde tozaba moye koloba te moso na emoso to ndima kite na dizo papa sali to kokuta lisu to komona na en tout cas nzambe la biso azwa lokumu pe to pesika nzambe merci merci na oya sali si biso vraiment a libéré biso papa la biso en tout cas qui me côté la mitema ya ndenga ko sakala te merci vraiment na nzambo ya sungi papa la biso baba ki maki ba romoko ba koyeba ba romoko ba koyeba ba kalisa ki ke ya biso esili ba kalisa ki to sili soki ba kozonga na soni ba ya kalibela ya biso mercredi tozo memela mukongo na mukongo nazala mingi akolobe pa na ndenge na zabo ina za nestengo makasi po mbula ngbele tozo kaka na sango akoya te akoya te basa la boye basa menzambe avec Dieu nous vaincrons toza nestengo oh bakenda bakenda libela biso loka to souffrir ya wanzamba sa pesi moto na biso to kosepe la kaka toza de loka mo kote nzamba zo batela ye akobatela pe biso mingi arrivé à président national ya MLC parce que avec Dieu nous vaincrons dans monde pour le moment tous à vaincre sukoyo victoire au Tolukaki to sepeli mingi parce que 10 ans de prison au président Salinde Tei biso makasi gango tous en a besoin tout monde personnalité na na kati ya ville Kisasa to yambaye parce que peuple congolais balingi mingi peuple congolais bazako zelaye main ouvert. Peuple congolais bazan na posa na epo ya ba diriger mboka oyo parce que pouvoir est à peuple le ko la peuple balingé pouvoir est à yé toza ko zelaye maboko polele na motema ya kimia mobulu ezate problème ko zelate mais oyo to a prometta ki biso ba bi ko limbisa moto ezay ko bosa ali kamboté oyo to a ibi asala ki mabe na sima na ye akofuta mabe na epo futa masumu na ye comprenez mon émotion. Je ne sais pas si on va s'exprimer pour les gens qui sont en route. Oye bien, yo kumbi zemi. 9 mois. On va s'en rebot à ma moine en été. Mais faut s'épeler. Et c'est un bisou de zan, un bisou de maman, un bisou de botier. Tolingi ko kumbaye, à mon Congo, à
mata penza mon Congo atika ngo kala ndi tozo zela et yo kasi ba mama ba bafandi ya pamba bazo zela mwana na bango ba boti na maboko mi balé mwana liboso dimo ekoki na kumize me ekoki asi a bota mina o yamba ete oh papa sengo na ngeza comprenez mon émotion hein. Mbote mama mbote papa en tout cas lelo ezande sombele suka bisanga potozo yamba papa na biso ndeko na biso mwana na biso oyo abunga mbula boni lelo nde amonani mikolo azomona poso yango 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 biso tozo na esengo monene nde tozo sepela pamba te biso ba mama nde bato tobombaka bana na mabumu tomonaka pasi mpona okeke kobota tokumba mwana na biso na mokongo bipai nyonso ozoleka na mwana bongo pasi wana yango tozalaki nango mbula zomi na moko oyo mpona kozela lelo mpenza na poso nde tozali boye esengo toza nango lokola tolala na mabele topumbuka mpona kosepela koya na ye bongo moto nyonso bana ya kongo tosengi bana nyonso ya kongo toponi te bayamba mwana biso azali koya igwe ya bai moto abundaka na koisambo lokola koli sikoyo nde asimba mboka asimba mboka na biso akamba mboka na biso na ndenge mpenza na maye na nzambe oyo apesi ye yango wana nde tokosepela mbote papa nga kombo na ngai mesenti kulelo sayo sentiment na ngai étant président communal et puis membre ya parlement jeunesse eza ya arrivé na ya président national Jean-Pierre Bemba Gombo pendant 10 ans azaki na CPI incarcéré politiquement, les lots CPI est acquitté, azoya lobby, azoya mercredi, awana kisasa sentiment nanga yango wana. Bon, organisation ezali lobby azoko mana gemena mercredi na tongo biso nyonso population nyonso ya Kinshasa surtout biso betidian parce que tolelaki alternance tozo tanga misale zate nde na ko profiter une occasion na benga betidian nyonso ya université nyonso ya ville ya Kinshasa toke nde biso nyonso ko yamba mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo po tolelaki alternance ye wana za ko ya pona alternance makambo changer na ville ya Kinshasa mbote papa a papa na ngai na vandi boye ndenge omoniso ba mama tovandi boye tozana esengo ya papa na biso mwana na biso leki na biso yaya na biso ndeko na biso diza oyo balobaki ke akobima te 30 40 akokufa mais lelo vraiment tuka tozana esengo oyo toyebi te toperda bandeko toperda mibali toperda makambo ebele mais lelo nzambe asali ayoki losambo yango tozana esengo nazoloba mingi biso ba mama toye mpona koyamba président na biso Jean-Pierre Bemba alors tokoloba boye ba mama nyonso MRC poni mutu te ba mama nyonso tubaya mpona koyamba président na biso et alors nakoloba ke parti na biso ya MRC ezali parti oyo ya avenir mpona Congo yango wana tosuki kaka ndenge wana baya baya ebele toyamba ye na boboto nyonso na maboko polele eloko nini nakosenga mpo na ye mpo asimba Congo bana Congo bakende liboso bana Congo bakende liboso à la ligne quoi à la queue de leu mpo biso toa bafourni mbote papa komo na Rachidi Nazana sentiment vraiment, je ne sais pas si on a encore le banini. Bon, yo moro so yebi déjà, mouvement de libération du Congo. Donc, tu es un des potos zoa renseignement pour la partie, tu es banni, tu es comme ça là, pour la partie Nabiso pour le moment. La stratégie, ça n'est pas bon. Bon, ba stratégie, Eza est belé. Eza est belé, au moins que Maramoussou, tu es le bango pour être talarara. Par le bilis, le gola, l'usadi, tout le temps, il a bango, c'est un peu stratégique. Bon, le rompère, on n'a pas ça la stratégie, Moussous. Donc, tout ça, la mine vraiment à Golobaté. Bon, et là, on a eu le bateau.
boye na zosenga no numéro 1 na peuple congolais ba ya ba banga eloko moko te. Jean-Pierre Bemba c'est un fils du pays. Donc ceux qui déjà dans la colonie a joué dans le Congo va se dire azana problème moko te na mutu. Bemba est libre donc azana akoyi osa oya ligne parce que eza mboka na ye. Donc na zosenga na ba jeunes congolais ba papa ba mama ba yaya boya Bemba koli. J'espère que boyoka ki ba réponse na ye. Biso to ba jeunes to négliger mboka na biso te. Donc boya et belé na bengi bana njil masina donc partout na Brazzaville en tout cas au bazar na posa ko ya ba président ba ya. Donc y a aucun problème to ça la sécurité présent tout et wole ka bien. OK merci beaucoup. Bon ngai na la sengo mingi. To kanza ki 10 ans et za 100 ans. Mais nzambe ayokaka pe asalaka to simba na makasi to soutenir Jean-Pierre Bemba ko na nga na za na rondima ke Bemba ozala président ayiko récupérer ngwende na ye balinga te Bemba a ko diriger na lobi ango na kombo ya nzambe pe na kombo ya peuple congolais oyo komi tour ya Jean-Pierre Bemba Gombo Baimoto abundaka na ko isambo yende président na biso ya ekolo. Bon, ba makambeze belé to rolo ba te kandende kwa ipsa kiyoko balinga na bisote. Balinga bisote yango to komi na système o kande ba ba ke muta bombani alekio maele. Nyoso ko yeba na ra mercredi mukolo président na biso ko kita na terrain. Nde ko yeba soki ya solo za mwana mboka to za mwana mboka te nyoso ko yeba na mercredi. Oui, na bona ki ango za pena mutu moko ya ko féliciter parce que o moni ko fan de sika moko e ba tsara pe mutu mae le belé. Azala ki 10 ans e sika moko mais nzamba soutena ki e quand même a kiti sa ki pe mute mana ye nde sali ke lelo pe patience e futia bimi donc en tout cas e loko mora mabe ya ko sala bato ezate. Bon pour ngai e sopi bango ba wela bazanga o moni na vie patience e futaka pe na vie kolingara na vie photo za la reconnaissant tant muta sali o bolamu yo pezon que cela e bolamu ba tuana bona e bitese to cha bango wa pito limbisi bango me musika na biso soki mbono asia suyo se ka mbono yote a komi ni mazamba asia suya yote. Donc baba fan na kaka o bazwa ki ya bango e koki basa la paix bango e komi tour na biso ngote papa komo na nga frère Lia ba o nga koloba sentiment na zana ngo o tozwi Moïse ya Congo na biso yango nazala sentiment ya makasi po tozwi libérateur to banda koluka ye yonde tozwi ye toza sûr que le premier toko tozo ke nkozwa ye na aéroport anji mpona bana Congo nyonso na sengi bino na bawewa ti ndenge bomoninga likolo awewa na telemi awa likolo ya wewa naza chauffeur awewa mais nazala na kumbaka ngo soutena mati yango lelo mpona bita kolakisa bino ke sine ya bato ba motar nyonso boya ebele tokende koyamba libérateur ya mboka na biso Congo na aéroport anjil le premier nazaki na sengo makasi parce que na ba age na biso ba jeune toza boto ko souffrir boto ba pays développé ba age na biso to ba photo za ba responsable to zone ba charge ya ba parents na biso mais lelo ba parents ba ma ko biso ba charge na bana tozo bota eza propre te donc na sepela ki po to bike mbulo ezo ya biso ne to ko simba ba parents na biso ba bota biso ba parents boza la lèse et comme isko tourna biso ne photo simba bien bon on a quoi eu goloba bah jeune union surtout qui n'est na kimia tozwa mokonja mboka na biso na kimia to ya na kimia to boy des ordres to boy et loko mabe et salama o ba ko luka ba menancer biso wana ba ngona nzambe na biso na biso to ke to ko ikoto ko kenende ko yamba libérateur na biso na kimia nyoso to yamba na kimia nyoso ba na sepeli ba bimisi papa sentiment moko
nazala ngona yebite papa na ibine na kosala tena nazabo doke nazola ku na mona mikolango zokende ka mbangu papa na lingina mona ye na mapo mikolele ke bele tomoni pasi tala tande tozola souffrance za makasi tozomona pasi otangi classe okomi kozela fufu na ndako un intellectuel zo sambwa na kata ndako sokole fufute okomo finga fami moiza ye moiza koma za koya pasi zo sila toboy bidongolo miso sika biso tozo kene na biso toke kozwa tata moiza toke kozwa ye toyamba ye tozo ya nesengo na biso ba policier na biso bati kamso tozala lese tokozwelo ka mutute tokosimbelo ka mutute tokozwa papa na biso Jean-Pierre Bemba loboko ya munene oyo melaka maboko nyoso aza koya papa na ibe onaku kolobate na kangami kutu mbote papa journaliste bon sentiment la ngai eza ya ko sepela makasi parce que na moni le susu Jean-Pierre Bemba la misu na nga depuis 2003 na kota na MLC pour na parti oyo to dagi na 2003 tu na komi le loyo makamo na ko mona tu 2006 eza ya ngote ko mona Jean-Pierre Bemba za sentiment makasi après avoir 10 ans ya ko vanda na boloko ko zonga na mabele ya ye mabele ba koko na ye. Est-ce qu'il y a un ami? En tout cas, on a un sentiment makasi. Et on a un sentiment makasi. Bon, stratégie na biso to ya ma présent na biso ya pe ma na kimia na limie mia nyonso. Un peuple congolais, MLC esa parti wa brigade. Esa parti wa boutique ta parti to batanga ta mayele. To zengi na mutu peuple congolais nyonso. To tele malanzela to za ma présent inde inde tina ndaku na yete me ndaku a papa na ye. Place ya botama ki. Ne pe to ketika ya pe bemba a ovanda. Des ordres na kaba nguna biso to ya miso ma boko pembe. Stratégie Zaki, Naebi Bino Mexene, Bamasa Naebi Bino, Sobeosa Double, Ramona Laxabino, Dabo Penezanago, So Mega Roya, Rana Laxarabino, Naebi Bino déjà, Potoye Bani, Oya Sara Double, Nan Laxarangae, Dabo Tika Bissonet Oya Mabem Banesengo, Nakimia. Si nanda kuteke kotika ye mais soika mercenaire ye ngai na ebina ngabino tozana biso na ni armement tozana ni armée blanche tozana logo to boye komo ba soldat o banani wana to sengi pardon to sengi na bino pardon botika bemba kimia population e yambaye akoma na bisika okoma na kimia o ya komeka na désordre boye ba fuminde ba soka boye ko sala désordre boye ba fuminde ba soka. Donc, on va voir le bagage en haut là.